Ba tata ye ba mama kia mboto kiotu eh? Awe tukolele beto mpe tuletezi o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Bilei na biso ya bomoi, yango nde bapesi biso ekobatela biso moi mobimba. Mpe ba programme nyonso lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Lobi tolandaki mateyi na rencontre ya mardi. Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, azali nde Nzambe na bolingo, azali kosala biso rappel. Likambo oyo tolandaki na maloba ya Tata Molimo Mosantu na nzoto ya Papa Diangienda Kuntima, ete bato na mayele oyo banganga Nzambe ya minene minene basosoli ete Yelusalemi ya sika ezali wapi? Bongo liloba ya bato wana balobaki nini? Oyo basosolaki ete Yelusalemi ya sika eza awa na Nkamba. Remarque nini basalaki na biso? Biso moko oyo bakolo Yelusalemi balobaki ete soki tokososolaka yango. Eza boye? Tososolaka yango? Tososolaka te? Eh? Yango nde Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kosala biso rappel. Lobi tolandaki maso. Ye moko Papa Diangienda alobaki yango. Pe Papa Diangienda alobaki ndenge nini tokoki kofandela na Nkamba, biso bato tofandi na Nkamba. Kasi oyo bazososola, est-ce que bazozwa to bazozwa te? Bazozwa. Yango esika wana tolanda mateyi ndenge Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani aza koteya biso makasi na mabondeli ndenge azali kosenga biso pe totika manso ya mabe. Posa na bango ezali ete biso nyonso tokoka kobika, ata moto moko te akoka kotikala. Tolandaki mingi lobi, tozo komona biso nyonso tozali ba volontaire po totiki ba mboka na biso toye kofanda na kati na Yelusalemi, mabondeli pe misala. Esika moko Papa Mfumu Alongo, Papa Diangienda alobaki ete oyo bafandi na Yelusalemi mosala na bango kotia kaka makelele na kati ya Yelusalemi. Tosalaka makelele, tosalaka makelele te, tosalaka yango. Baza kosala biso rappel, tokotambola na kimia na kati na Yelusalemi. Ba camp, ba camp nyonso ezali kaka Nkamba. Towuti epai na epai, toye kofanda na Yelusalemi, bapesi biso bisika na ba camp. Donc nyonso ezali kaka Nkamba na Nkamba. Yango oyo tozosala mbeba na tango wana, lingomba amoni ete osali mbeba, malamu otosa, ondima. Soko otie motu makasi, a nga naza fulani, a nga naza fulani boye, yo oyebi ngai te. Na mokolo ya suka, ndenge papa alobaki lobi, banzela eza ebele na moi, toza kotala na kokotela na nzela tunungu, na kokotela na nzela boye, kasi na tango ya liwa eza nzela boni? Ndenge papa alobaki moko wapi? Ah, premier poste. Tango wana Bakotalisa yo, tala osalaki boye, ta osalaki boye. Ah. Moye ozonga lisusu oya ko oya ko reparer ekozala te. Wana si okomi deja na jugement ya Tata Molimo Santu, wana mpasi. Yango baza koteya biso tolanda malako ndenge bazali koteya biso na kati na Yelusalemi mpe esika lingomba ya Tata Molimo Santu ekei, mpo bakokangama na biso, mpo biso nyonso tokoya na Nkamba, mpo ete lobiko na biso ezali nde awa. Tolandi programme bapesi biso ya boyambi mopaya. Esengelaki ndenge programme ezalaki ete lelo mokolo ya misato biso nyonso tokota na misala ya lingomba, kasi lokola tozali koyamba mopaya, esengeli Tata Molimo Mosantu alobiki biso nyonso tozala awa mpo ete toya koyamba mopaya. Soki tozalaki na botosi, soki tozalaki na bolingo, ndenge recensement esalamaki eke tozali 12 000 croyants kimbanguiste, 12 000 croyants kimbanguiste awa na kati na Yelusalemi. Na ndenge tozali 12 000 nde tokabwani, bamisusu bake mosala, bamisusu toye koyamba bapaya. Eza boye te? Kasi tofandi-fandi na bandako, tomonanaka na biso kutu te. Esika wana malamu tozala bana botosi. Oyo recensement ya bunzoto esalami awa, recensement spirituel ntango ekosalamaka, tozo komona na absent, ekozala na biso pasi. Na yango biso nyonso ndenge bapesi biso programme 10 heures tozali awa po ete toyamba mopaya. Na yango toyebi eke tongo nyonso tokozalaka na ntinsani ya batata na bamama na ntina bosombi mazout nde mwa sukali. Kasi soki totali programme tozokende na 8 heures juste na ntango ya kobongama kozonga wa mpasi. Yango tokotia basani ndenge kaka okokeli, o $100, o $20, o $50, o 1000 francs, 500 francs, ndenge kaka okokeli totia na basani nyonso ndenge bakotandela biso awa, po ete tozwa pe ngonga tokende kobongama po tozonga awa. Tosilisi boye na tongo ya lelo, nkombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Amen. Pour le salut, salut! Main fixe! Na bokoli bino biso boso touti bongo kolanda manaka kouti epai tata mopesi toli ya Tata Molimo Santu, lolenge nini auti bongo kolendisa biso na ntongo ya lelo mokolo ya misato. Ya solo, tata ayebisi biso ete programme nyonso oyo tokopesamaka na lingomba yango nde tosalela, mpe akundoli biso maye malekanaki bongo lobi na pokwa, lobi mokolo ya mibale. Batata mpe bamama, bandeko balandi ya Radio Télévision Kimbanguiste, solo toyebi ete lelo ezali bongo mokolo mwa mosa misato. Banso toutaki bongo tempelo koyoka mateya saipi, nzokande tokendeki bongo o boso ya ndako ya tata mokonzi wa bule. Toyoki mayoyo epesameli biso lokola malako mpe meko epai ya tata mopesi malako ya tata mokonzi wa bule, Papa Ndre Mbenza Kiangani. Nde alobeli biso makambo nzike lokola lolenge kani esengeli toyeba bongo na kotonga Yelusalemi, mpe ayaki bongo kozwa ndakisa lolenge kani, lolenge kani Tata Molimo Mosantu azalaki na biso na masolo lobi na liyangani ya bilenge. Solo, Tata Mokonzi wa Bule akundolaki makambo nzike. Nzokande, esengeli tomilengele. Kuna mpe aye konyata bongo nsete na makambo matali bongo bokomi bwa Son Excellence Ambassadeur ya France akoyeba bongo na kokomela biso. Nde tata mopesi malako Papa Andre Mbenza Kiangani ye mei mpenza alobeli biso ete na ngonga ya zomi mise en place terminee. Nzokande ba mama esengeli bakende ndako. Lokola tokomi bongo ngonga ya mwambe kolongola minutu mitano, nzokande solo tokoyeba bongo na kozonga. Yango wana tata mopesi malako alobi ete Tokoumela te na bomekani boye tokoyeba bongo na kosala to mpe ntinsani, pamba te tokozonga na bandako mpe toyeba bongo na komilengele mpe kozonga bongo o, o mbanza Yelusalemi na kati ya liboso ya ndako ya Tata Mokonzi wa Bule. Solo toyebi ete Mama Blanche Astrid, Mama Blanche Astrid Mayembo Masaka Kia mbote kia kumama solo toyebi ete bozali kolanda biso na bokebi bonso. Nzokande bandeko balandi batali ya radio television kimbanguiste bango nde bakoyebisaka biso ete makambo manso mazali koleka alima ezali koleka na boboto mpenza. Nde ekopesaka biso konzo ya koyeba bongo boni boni tokoyeba bongo na kobongisa mai manso tozali kolekisa ezali koleka malamu to, to mpe ezali koleka bongo malamu te. Nde na bongo batata mpe bamama wana tomoni ezali babeti ngombi wana tozali kozela bongo bomekani boyeba bongo na kosila. Nzokande, ee, nsima ya kolongwa bongo o boso ya ndako ya Tata Mokonzi wa bule, tokoyeba bongo na kozongo ba ndako mpo ya koya koyamba bongo Mokonzi monene moye mozali koya mpo ya kopesa ye lokumu, koyeba kopese esengo, kolakisa ye lolenge ya biso koyamba bapaya. Solo batata batali ya radio television kimbanguiste na koliki ete maman Sikola, mama Sikola Kasia Malumengu, mama Sikola Kasia Malumengu azali kolanda biso na mayele mabolobi te, nzokande ye azwami bongo na mboka mokonzi Luanda, bipai wapi azali kolanda manso mazali koleka bongo O nkamba Yelusalemi ya sika. Batata mpe bamama, bandeko ya Kinshasa, bozali kolanda biso wana. Toyebi ete tozali kolandisa eh, nteko ya biso ya tongo ya lelo. Nzokande bomekani bozali kokoba bongo na kosalema. Kuna tomoni tata moyangeli, nganga-nzambe yambo ya engumba esantu, kamba Yelusalemi ya sika. Ye wana bafukami mpo ya koyeba bongo na kosalisa nsinsani. Nzoka tokoyeba bongo na kotika bango mpo ete toyeba bongo na koyoka boni boni babongisi mpo ete milulu myango mimeyeba bongo na koleka na lolenge ya malamu. Longonia na comite de gestion ya Nkamba Yelusalemi, longonia epai ya papa Jose Masala Landu azali kolanda biso. Toyoka maye mazali koleka kuna boso ya ndako ya tata mokonzi wa bule. Tula funda dia matondo ye matondo kwa beno batatu banlongo muna mana malukwama kutuvangilanga muna ntangu za onso matukulufutulilanga matondo beno lukutubantu litulundi di munafuko wa mvimba munazola nkenda zintu zimwina ntemo wao tutambu dimpe longi dintukili muna nkanu kuteta nzamba va ukali tunkuta muna mwini wa mvimba e salumpenu kia ntungu lukimonekene wao ntangu ifweni mpasipo tokota muna program zina zikubamane unu lumbuke tatu kutusalanga bisali byonge tata mwanda velela beto mukati kwa Yerusalemu maana malwasila mulunga memna ntangu za onsona twatambula makanda izindinga mana makwiza mu Yerusalemu kwa bana bena mnanzila tuka batakota evaika luvuva mutulombele tudiatela pe babwingi muna bisengo bikondolo meso ngeyikaka intanine kwa bao mpe bakona byatwadi singi bantu kakabena lubavananga ntona yezai matayoka kuncha ntangu bene luzeyi wao tilembe kulutuma mananga muna minsiku tala mpasi ziokele bantu batafwa bonso bibulu lusalisana fulukina votutadidi ku RDC na teye unu kiki luvuva mulukondolo muna beto beto mpe ngwiza yena khulu kutuwana ngwiza lutuwana zola banzila kwa bana pena mpasi za to tuka ma hospitali muna siza zinzo imipapelezo mona maonso mampasi mfumo ngeikaka intaneni lumbu kya unu kya onso tula na moko meto meko moko mendo kututanina munazola kwa ngese ikwa mwana ngetata mwanda wavelela amen. Twende nukia mbote. Ya solo batata mpe babama bandeko batali mpe balandi ya radio télévision Kimbangiste, touti bongo koyoka losambo la suka lwa tata mopesi malako ya tata mokonzi wa bule elembo ya kolakisa ete solo milulu ya biso matongo ya lelo esuki bongo na bongo. Tozali kozonga bongo bandako, tokende komilengele, tomibongisa mpo ya koyeba bongo na kozonga o Nkamba nzokande na kati ya